Bonjour et shalom bien-aimés. Que Dieu vous bénisse autant abondamment. Et cette matinale que Dieu nous a accordé encore et de s'assembler dans sa présence. Parce que ce n'était pas de nos propres volontés, mais c'est par la grâce de Dieu que Dieu nous a permis. Afin que tous se réunissent sous notre lelo. Et puis, na 11e jour, na biso o ya prière. Et on va toujours dans la persévérance et la katina kombo na Yesu ainsi que par sa grâce. Donc ngolu na nzambe ndeto telemi na bisika oyo ndeki bozolanda nga na tango oyo ndepe yo poza na kati ya prière oyo. C'est par la grâce de Dieu. Donc c'est par la grâce de Dieu vraiment tokobeta tolote po eza ngolu na nzambe ndeza kati na biso. Et donc yango wana bien aimé. Et na mokola lelo na bisika ezwami yo et lobi tolobelaki makambo etalaki un modérateur de combat. Donc aujourd'hui yo moko faut la modère, faut la modèle. Donc tokobondela à travers enseignement autozwaki lobi sur la modération et puis par rapport à vie na biso, puis par rapport à makambo ozo comme na biso et dans la réalité autozo vivre dans sena mokili oyo yango wana na première position tokoyeba kozwa position malamu vraiment po na kokota na kati ya etumba esengaka fo kozala libre, fo kozala free, kozala te ke oza bloqué soit ya péché moko boye bapense moko boye eloko moko boye eza koendommage motema na yo ezopekisa o donc oyeba koaccéder na présence na nzambe. Donc na tongo lelo il faut tous aller vraiment libre pour na remis côté na présence na nzambe. C'est pour cela alobi ete loboko na nzambe eza mokuse te pour na kobikisa qui dit que la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver ainsi que son oreille n'est pas trop dure pour entendre. Mais ndeko na ngai eza ba faute mabe na biso oyo ezokabola biso na nzambe. Nde yango na 11e jour oyo ya losambo 21 jour et nuit de Daniel yango wana tokoyeba lisusu kozwa lisusu ma position malamu parce que lelo photo bonde la komba modérateur vraiment oazo tambwisa lingomba soit kolo donc lelo faut la modère oyeba kozwa décision de tout monde qui la femme Esther, Maman Anna, lenge bazwaki ekateli ya hotelema par rapport à la sujet makambo vie oyo bandako komela bango donc ba mipepe ba tempête mais na nyonso wana et surtout na temps oyo d'abord lelo otokende koyebisa nzambe ayokela biso mawa par rapport ya etambole na biso evandeli na biso ndeko tantôt okomona ke oui depuis tongo olomukaki tindengo lalaki lobi tinandengo tamboli pe lelo omoni ke ozana problème na mutu te olobaki mabete osalaki eloko moko mabete. Mais laisse-moi te dire bien aimé il y a la place oyo tosungaka makasi lokola na pensée eza te soki eza na bisika oyo bato mingi bakweyisamaka bien aimé c'est dans le pensée que komona bato mingi bakweyisamaka péché na kati ya pensée mon frère ma sœur ezalaka liti moko donc bien aimé nayebi te ndenge ya koexplike yango parce que wana ezalaka nzoto ya mutu molimo ya mutu et puis à propos oyo Satan azopropose mpo na yo toutes ces choses là ezovandaka na cerveau ya mutu. Donc ezotia mutu na doute, ezotia mutu na qu'est-ce que c'est, ezotika mutu na ba question mark. C'est pour cela bien aimé tokoyeba lisusu ko zouavement position malamu na linga kotalisa yo boye po obondela bien parce que awa tosolaka na nzambe awa foko soa na nzambe. Donc na pesa moi quelques minutes pour tobondela po na sujet oyo tosenga nzambe alimbisa biso tosenga nzambe ayokela biso mawa parce que lelo il faut tobondela
parce que oh, c'est 5e jour na ndenge ya semaine, donc qui veut dire le vendredi. Ngana mona vendredi lokola montagne de Sion. Donc ça mokolo oh ma bonne de laisser ma faut toka. Donc lelo il faut to belle merci na présence nzambe. Tombe ma barekete mikumba na biso pa na ye. Denga lobaki na biso na mokanda Matthieu, venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés. Donc toya epa nzambe biso batu nyonso yo moto nyonso ozana mikumba ozana makambu ozana ba dérangement ozana maladie ozana ba pensée moko ou ezozangiso kimia ozana ba raisonnement moko ozozulango solution te bien aimé Christ alobi ete to memango mema yango yaka nango epa na ye po ete ye apesa yo solution solo po ete ye apesa yo repos po ete ye adécharge yo na ba fardeau wana na mikumba wana yango wana po nzambe ayeba kosala ngo na mokolo lelo ezaka na eloko moko oyo ekopekisa je m'excuse loboko na nzambe po eyeba koopere des miracles na bomoi na yo na santé na yo eza kaka eloko moko bafaute oyo ezali bacrime oyo ezali na terme oyo ezali simple eza le péché. Le péché nde etardaka bénédiction ya mutu. Le péché nde epusaka bénédiction ya mutu. Le péché nde epusaka même guérison ozoluka wana. Le péché même yango nde komelaka biso lokola barrière. Yango wana bien aimé ntango obondela otala voisin na yo te soki oza na mosala otie kutana na matoi banda kobondela kaka betaka monoko no lokola mama ana soki oza na ndako mikoti na kati ya chambre okangi porte ozwi position malamu po ntango oyo eya ntango oyo tobongisaka intimité tobongisaka zela oyo ya biso na Yesu. C'est pour cela ntango osala prière oyo faut sala yango na motema moko eza sincère parce que le pardon est une puissance qui nous libère. Donc ntango osala prière oyo osala yango te na monoko kaka po sepelisa monoko na yo non sala yango bimisa biloko oyo oyo evandaki na kati ya motema na yo. C'est pour cela na ntango oyo tozozwa position moko ya muzuri mpona koyebisa nzambe tozongi na makolo na ye. Nzambe wana ayeba koyamba biso, nzambe wana ayeba kolimbisa, nzambe wana ayeba kopardonne biso na mokolo lelo. Bien aimé oyebi étape oyo soki osali yango na sincérité te bien aimé nyonso oyo kosala na prière oyo na 11e jour oyo bien aimé ezala makelele ya pamba epa nzambe. Donc okotia makelele ya pamba. Donc ta yango oyo ya kolongola nyonso oyo eza ya impurité ya kolongola nyonso oyo eza ya mabe kati na yo po koyesa nzambe ayoka mawa koyebisa nzambe alimbisa koyebisa nzambe apardonner. Zala modérateur d'abord yo moko ya vie na yo qui veut dire c'est modéré nano yo moko avant yo tambwisa baye basusu avant oyebisa baye basusu biloko oyo olingi koloba yo moko zala nanu exemplaire. Donc zala exemplaire na oyo olingi koloba po oyeba kosala pe mokao na nzambe. Donc soki olingi ozala o modéré soit o kota na o s'engager na likambu ke likambu wana yo moko pe oza appliquer de manière que oza coupable ozokweyisama tozobungisama na mabeto pe na masumu bien aimé otia makelele ya pamba yango na enseignement lobi elobaki na biso ete yo moko d'abord il faut ozala moderne yo moko il faut ozala modeste na likambo nyonso et surtout na vie spirituelle il faut ozala modeste ozala moderne oyeba ndenge nini ya kobelemaka na présence na nzambe dans les moments dans les circonstances oyo ezotelema oyo eza liboso na yo ndeko na ngai ntango ozobondela banda koyebisa nzambe banda kotalisa nzambe na belemi na présence na yo lokola nga moto oyo lokola nga incrédule lokola nga ingrat lokola enfant rebelle lokola moto oyo atosaka makomi na yo te. Seigneur yokelanga mawa yawe limbisa yawe yo pardonner lela mawa na nzambe ebisa nzambe alimbisa ebisa nzambe ayoka mawa senga mawa na nzambe bien-aimé ntango kobondela ntango ozokotala losambo bien-aimé ozolobela nzambe nasungi yo to mpe na exauté yo boye non mpo na kati ya prière okoma kobeta monoko te
oyeba koluka oyeba koluka malamu kotala malamu bisika nini oyo obungisamaki parce que alobi malamu na Esaïe 59 kasi loboko na Nzambe bien aimé ezalaka nango mokuse te yaya yo moko nozokomisa loboko na Nzambe mokuse loboko na Nzambe etikalaka jamais kozalaka mokuse mais yo moko nde okomisa yango mokuse pourquoi parce que conduite na yo makambo ozosala eza malamu te nde yango wana esengi na yo obanda kosexamine esalaka nge esengo bien aimé nalingi na motive kaka esalaka nge esengo ozomona Job moto lokola nga na yo Job moto oyo abotami na nzela ya papa na mama Job moto oyo azalaki na makila meme azalaki na makila olongi moko nga na yo azalaki na makila mpe na mai azalaki na chair oyo na poso oyo l'homme de même nature que nous mais ozomona Nzambe notre Père céleste azo défendre Job bien aimé bien aimé depuis banda kobondela banda koluka Nzambe est-ce que mokoli Nzambe atika ko défendre kombo na yo atika koloba ete wana mwana na ngai azalaka enfant obéissant atosa ngai mokolo nini bien aimé biloko eza très important okokufa la prière à combat okokangama na prière kobuka balien banini boye mais soki yo moko bien aimé osa pardonner tes bien aimé à quoi serviraient toutes ces prières là yango wana avant tokende kobuka kokweyisa yo moko na étape oyo banda nano koseexamine banda nano komitala ndenge ovandi wana ozolandanga na mboka oyo bozali bien aimé bobanda komitala banda komitala parce que il y a d'autres péchés tolobelaka yango na sous forme ya péché chéri oza mama tantôt lelo oyo na kibolenge na yo avant okota na ndako libala mama obanda kosala baavortement oyo ezali involontaire te inconscient te mais volontaire alobelaka mingi makambo ezali volontaire pas inconscient pas involontaire mais volontaire obanda komela bapilule oza bavaccin pour au conservoir, pour au botate. Maman, toutes ces choses-là, ce sont le péché. Parce que le boko na nzambe et au koma mukuse pour la vie na yo. Tantôt au mona ki osala biloko wana, ozana mbongo. Ozana mapango, ozana mituka. Mais ozoe bate ke sort to conséquence à biloko wana et koya kolata bana yo. Tozo comprendre. Donc tantôt lelo oyo yo zo mona ke oui, osala ba avortement obwaka no bana mais omoni pe conséquence monte pe na sima nango o continuer pe kobota obosa na te ke bana oboti wana est-ce que déjà moni avenir na bango déjà moni o bazo sala tala makamuso zola ta bana yo bana ba voyou bana bandumba bana miyibi bana babomi ozoyeba te pourquoi eza ba semence oyo semaki yango eboti tala biloko oyo ebimisi mama papa zala juste yo papa pe Nzambe asalaki yo makoki apesaki yo swati mbongo na kibolenge na yo ozwaki mbongo wana okomi koutilize yango mpona kosakana na bana batu ya basi combien de jeunes sœurs combien de sœurs oyo bebisaki bo mwasi na bango combien de batu ndeko mobali ndeko mwasi yoka malamu combien de personnes oyo bebisaki bo moto na bango oyo silisa to pe olongola dignité wana naturel wana okomisa yango mabe yo omiyebi malamu mitala malamu parce que bana oyo boti lelo oyo makamusu baosala obondela Nzambe ozomona solution te non parce que bazobike la semence bazobike la makambu oyo salaki nde yango wana elati nzoto nde yango wana epesi résultat pa bana to pe yo moko poza victime ozomona ke makambu so marché te na vie makambu so esimba te na vie par rapport à ba acte oyo moko kometaki parce que péché oyo nga nazolobela eza péché oyo tokolobaki koko na nga salaki papa na nga salaki te eza yo moko salaki. Donc, osa conscient, osa la volonté. Donc, osa vraiment, donc, il dit que na salaki yango volontaire. Donc, au milieu baki. Au milieu baki. Pour motomo takolo bake. O nga la vanda ki na ngai, ayaki azwi ngai, ipake kuna,
abungisi bomwasi na ngai epa ke kuna alongoli ngai ndeko mobali chaste non mpo ntango aye koloba na yo ntango abandaki yo na ntango abandaki yo na je t'aime ntango oyokaki seke ozalaki touche na yango nde yango ememaki yo okoma okende kose retrouve kuna na lie wana selon Ephésiens 12 et Ephésiens 5 le verset 12 je m'excuse elobi ete car il est honteux de dire ce que les hommes font en secret donc na bisika wana secret kuna ntango mikotaki bisika wana est-ce que batindelaki yo na makasi bakendaki yo na makasi ke yo moko ozalaki na conscience ozalaki mutu ozalaki nyama te oyebaki wana alobi ke nazolobela conscience parce que ntango le prophète Esaïe azoloba mpona donc conscience ya bato wana bayebaki yo basalaki mais baosala semblant lokola yo mpo ozoyoka ngai oyebi baarte oyo kometa oyebi mabe oyo osala na bana baninga na bana ndeko na yo na bana misusu oyo omonaka na nzela baenfant de la rue oyebi la manière ino traitaka bana bafaser wana bafemme veuve to moto moko ya ovanda na ndako na yo lolenge otretaka ye lolenge onyokolaka ye biloko nyonso wana mama na ngai ce sont des péchés papa na ngai ce sont des péchés yo kasi péché eza nini foka moto asalaki ndumba to akende koboma te biloko wana omonaka mike mike wana maloba na yo baarte oyo osalaka wana ce sont les péchés yango ntango alobaka ke tosenga nzambe bolimbisi tosenga d'abord premièrement te bolimbisi mpo na baarte oyo tosali sur place tato mpo na makambo oyo osalaka na bomwana na yo parce que alobi na biso ete on se manque pas de Dieu bien aimé prier c'est bon mais la prière on prie dans la parole de Dieu. La prière a besoin de la parole de Dieu pour oyeba nini eloko nini olingi oloba na ta nini mpe na point nini neti na ntango oyo qu'est-ce que vous allez parler nini oyo koyebisa nzambe nini oyo kolobela nzambe par rapport ya sujet oyo tozobelema biso nyonso tozwa position ya malamu mpona kotika yo bondela mpo nga mpe fona bondela nayebisa nzambe alimbisa ngai mpo asengi na biso to atteindre la perfection tozala parfait lokola ye donc ezali obligation na ngai mpe nakozwa position na ngai mpo nalobela nzambe yango soki nalobi na yo boye nazwi ntan koexote yo boye mpo otia conscience parce que lelo oyo yo moko ozala modérateur donc ngai na exote kaka mais ndenge akobondela manière akosala yo moko nde koyeba nini akolobela nzambe par rapport a nyonso oyo oyoki na exotation oyo ekele obongo na nzambe ezokomaka mokuse mpona kosecourrir yo na makambo oyo ezokomela yo bien aimé tozwa position ya malamu tozwa position ya malamu toyebisa nzambe toyepa na yo toyebisa nzambe tobelemisi na makolo na yo toyebisa nzambe papa yokela biso mawa papa topusani liboso na yo toyebisa nzambe lelo alimbisa biso toyebisa nzambe zwa position malamu soki esengi ofukama na yo soki mpe esengi osalonge sala yango soki mpe esengi otika ya kotelema oza na mosala sala yango na motema na yo kutu losamba makasi ezalaka oyo maloba ya motema maloba motema nde kutu ezalaka plus efficace koleka oyo tobimisa na miso ya bato parce que motema ezalaka na sekele ebele ezalaka na basekret ebele oyo ebombaka mais ntango ebimaka na kati kuna elakisaka ke euti na mozindo donc bien aimé tokota losambo tokende koyebisa nzambe tokende kolobela nzambe par rapport ya oyo yoki awa na exaltation oyo nde yango ozoke kobondela napesi yo sujet te napesi yo requête te mais nayebisi yo kaka na oyo yoki awa na oyo nalobeli par rapport na bisika oyo okobondela comment napesi yo quelques minutes ya kosola na nzambe toyeba kolobela nzambe toyeba kobondela c'est pour cela tokota na kati na losambo tobondeli dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth.
Eh Yahweh.
Oyo simbi na loboko soki yo temi kosala nkolo nani akovandisa yo ozali nzambe o nzambe yo nde nzambe na ngai molimo na ngai ezali na mposa na yo nzoto na ngai engangi epai na yo kati na mabele oyo ezangi mai ememo na ngai ekomisi malamu na yo po ete malamu na yo eleki bomoi yokilanga mawa seigneur na maloba na ngai yawe na oyo nazosala seigneur nalelima wana yo naselima wana yo seigneur yawetikanga yo seigneur olingananga na posana seigneur oyebisanga yawe obengaolibina seigneur motema na ngai etonde na posa na yo nakoluka elongi na yo kolo mimonisa motema na ngai etondi na posa na yo nakoluka elongi na yo kolo mimonisa zala na ngai zala na ngai simakonima na ngai nakolila yo atani kaka
Seigneur. Oh papa, nous sommes pas allés. Oh papa, nous nous sommes papa. Momo ina mana pe momo ina baboti esi mi e pai na yo zala pembeni na yo eleki bambosa yonso bolingo na yo nkolo efuluki motema na ngai kolo kozala pembeni na yo eleki bambosa yonso bolingo na yo nkolo efuluki motema na ngai zala na ngai zala na ngai Oh, Sama, Alléluia, Yahweh, Seigneur, pour le temps et les circonstances, Seigneur. Papa, la paix, le monde, le Yahweh, c'est pour la paix, la puissance, Yahweh. Et le la présence, Seigneur. Nous sommes Yahweh, c'est pour la gloire, Seigneur. On va accueillir ce haut, la paix, Seigneur. On va accueillir ce haut, la paix, la Salah. La paix, la Simba, la paix, la Yahweh. Yekilanga maua, asemimana yo papa, yekilanga maua yawe, yibisanga yawe, elungulanga te na présence na yo, yaodanga mosika na yo te Seigneur, yibisanga papa, yibisanga Adonai, yibisanga Elion, yibisanga Echalai, yibisanga Sabaote, yibisanga Bilanga na table yawe, asemimana yo Seigneur, elimona yo Seigneur, na ekambe elonga yawe, na evande elonga papa, oya kufandakane kongamelo na ngoyo leki likolo akupema na eliki na oyo azali na katina bomoi nangai sasa ipinkolo ngana ye liboso na yo kolo kaloboko na yo katina bomoi nangai nani akukumbuta na oyo osili na loboko soki otelemi kosala nkolo nani akovanisa yo
papa, nous nous pardonner, et papa, l'enseignement à yo, l'enseignement à Noëlla, et Seigneur, papa, il est pas là, Seigneur, nous sommes à Noëlla, nous sommes à Noëlla, Seigneur, et la vie, et la vie, et la vie, et la vie, papa, l'enseignement à Dieu, il est pas là, et le Seigneur, il est pas là, il est pas là, et la là, l'enseignement à Dieu, Seigneur, l'enseignement à Dieu, Seigneur, la Congo, la Dieu, papa, l'enseignement à Dieu, l'enseignement à Dieu, et la vie, Yahweh, la bénédiction par la loi, bénédiction à papa, la bénédiction par la loi, bénédiction à Yahweh, et Seigneur, et la présence à la loi, et Seigneur, et la présence à la loi, Seigneur, la Seigneur par la loi, Dieu qui l'a la la par la loi, Dieu bénédiction à la Seigneur par la loi, Dieu au pardonné, bénédiction à la loi, bénédiction à la bénédiction à la vie, bénédiction à la et la vie, la Seigneur par la loi, et la vie, la Seigneur par la loi, et la vie, Yahweh, Dieu nous limbisa Seigneur, l'enseignement en aïe, le Kamawa, l'enseignement en aïe, papa, la bisika au Seigneur, le Kamawa, le Kamawa, le Kamawa, le Kamawa, le Kamawa, le Kamawa, Yahweh, l'enseignement en aïe, Seigneur, la Congo, la
papa naleli mawa na yo naleli mawa na yo naleli mawa na yo naleli mawa na yo Seigneur papa yoyoka mawa papa yoyoka kolisa papa yakolongolanga te na présence na Yesu yakolongolanga te yaya kolongolanga te yeye kolongolanga te libanga ya sala na baarte oyo nakomekaki Seigneur papa limbisanga ye papa obwazanga te Seigneur papa nini oyo basalaki Seigneur nini oyo basimbaki Seigneur nalibaki ndonga moto yawe namalibaki moto Seigneur nasolaki Yesu nafinaki yawe o papa olongolanga te na présence na yo Seigneur yokelanga mawa yokelanga kamawa Seigneur yolimbisanga kaka Seigneur mawa na yo kaka yawe mawa na yo kaka rabi yokelanga mawa Seigneur yolimbisa papa yolimbisa papa yokamawa yawe yolebagina yokamawa Seigneur yokelanga mawa yolimbisa yawe mawa na yo papa mawa na yo shama mawa na alina Seigneur yezamisanga kaka na yawe limbisanga yawe yokelanga mawa limbisanga papa yokelanga mawa limbisanga Jésus yopardonne limbisanga yokanatali yokamawa papa olongolanga te na présence na yo Seigneur otanga mosika na yo te Seigneur naza moto oyo Seigneur oyo nazana bafai Seigneur nazana badefo yawe papa yawe naokokabolanga na yo Yesu nanga papa limbisanga soki nalimi ya babikaki yo nzambe na balama na esanga mpena yango papa okamawa nemiseze papa olongolanga te na na présence na ngai Yesu azali na soliki ya kobenga yo tozali nzambe nango nalobela nani papa nayebisa nani oyo yaya ya na ngai yawe ya na ngai Yesu ya na ngai Yesu ya na ngai Seigneur yokelanga mawa yaya olongolanga te na présence na yo Yesu papa namoni bafai na ngai Yesu nini oyo kabolanga na yo Seigneur yokelanga mawa papa yolimbisanga yawe yokelanga mawa papa Yesu nakosala lokumu nini Yesu na ngai tanto yawe l'adolescence na nga Seigneur nasalaki biloko ya malamu te Yesu nasalaki basika te nyonso oyo nasenga yango nazozuka lelo oyo Seigneur papa épargne nga yawe na sentiment violence épargne nga yawe na masina Seigneur papa nasengi epa na yo yokelanga mawa nasengi epa na yo Seigneur yolimbisa papa yoliyesa mawa nasengi epa na yo David mawa na yo Yesu mawa na yo Adonai mawa na yo Esparta mawa na yo Elohim mawa na yo Yesu mawa na yo Yesu Yesu na ngai yawe nasengi mawa na yo papa naleki mawa na yo Seigneur yango yozalisana yango yozalisana yawe yokamawa yoyebisa yokamawa na kombo na Yesu yawe yokamawa na kombo na Yesu yoyebisa na kombo na Yesu papa mawa na yo mawa na yo mawa na yo papa mawa na yo Jésus mawa na yo Yesu papa yawe papa na yawe yokamawa yawe ibisa yawe papa olola biseke na Yesu mawana yo Jésus mawana El Shaddai kolo soki bato kotuna ngolu mpe bolingono ezali wapi papa nalobela nani Yesu Yesu eyoka mawa Yesu yo nde limbisa Yesu yo nde yoka mawa Yesu yo nde limbisa Yesu yo nde yoka mawa Yesu na baacte oyo nasalaki Seigneur nini oyo nga nasimbaki yawe nini oyo nga nasalaki Yesu oyo ezokabola nga na yo Yesu mpona mwa loboko na yo te papa na vi na nga Seigneur na ministère opesi nga Seigneur papa yoka mawa papa yo nde olimbisa yo yoka mawa Seigneur yo yoka mawa Seigneur yoka mawa Seigneur yawe yoka mawa yo nde olimbisa Seigneur yoka mawa papa olimbisa Seigneur papa yoka mawa Seigneur yawe yoka mawa yaya yoka mawa El Shaddai yoka mawa Elion yoka mawa libanga na talo yoka mawa papa papa yoka mawa Jésus nde yoka mawa nde yoka mawa papa nde yoka mawa rabi nde yoka mawa Seigneur nde olimbisa yawe nasengi mawa na yo likolo ya vi na ngai olingi mawa na yo nanga moi na nga papa yo nde yoka mawa yo nde olimbisa yo nde olimbisa yo nde yoka mawa yo nde yoka mawa yawe yoka mawa yoka mawa yoka mawa
Bien-aimé, Yokanga Pelanda. Tozoko ba fait tozo continuer car on a même attitude ya prière oyo et surtout na point où etali un modérateur de combat otolobela ki lobby qui est un modérateur de combat si qu'on a point oyo na monique oza modéré oza modeste au misali ete yo moko osa quitter nanu osala exemplaire pour être tant rebondela pona bato mosusu obondela avec force avec assurance pour yo moko déjà ozali libéré parce que eza pasi po mutu a délivrer mutu to alongola mutu aza condamné soki ye moko aza condamné yango tobaki lobi ke la délivrance ezali ete moto ayebi kolongwa na place oyo azalaki ake na endroit mosusu donc eza exactement ke moto azali délivré na lie moko azali bloqué donc moto azali délivré soit na singa na condamnation oyo ekondamnaki ye mais akite endroit wana ake vers Christ. C'est pour cela que nous continuons à prière. Mais dans le sujet, pour n'habiter au bon de la façon, il faut un modérateur du combat. Dans la Bible, nous sommes Colossiens chapitre 2, le verset 14. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous.
et il a détruit en les clouant à la croix. Bien aimé, ce qui Christ a effacé la condamnation, nos péchés, et qu'on réclamait à chaque fois. Ils allaient quitter la physique, ils allaient quitter au kata, mais à Tangisa Kinde Makila Naye. Il a versé son sang naye et bon maman qui le colle à l'eau. Et ko sokola et ko laver biso. Et ça li biso la créature ya sika. Sika awa na yebite na vie na yo. Na yebite na santé na yo. Na yebite na ndako na yo. Nini ozo condamner bino. Nini ozo lié bino. Maman, papa, bisiko zali na mboko zaleli. Ozo kozola nangai. Zala un modérateur de combat. Parce que na tango oyo, okende kozwa nde autorité. Oza ko invoquer le sang de Jésus-Christ. Et à ko effacer. Et à ko longola. Acte nyonso, ordonnance nyonso, oezo réclamer yo, oezo lié yo. Nelo comment quelconque na yebite maman na ngai, papa na ngai na yebite, yo moko omiyebi malamu. Yango na tango oyo, nazo peso ta ya kobondela, ozo kota nde na prière. Ozo kende ko déclarer, il faut la modérer, il faut la exemplaire yo moko. Zalo ko la femme Esther. Tant que je message, je pas encore marloché, tu le veux que azwaki liboso ko la moderne. Azalaki exemplaire a panika kite, alenga kite, a kota ki na prière, a s'engagea ki na loi. Loi wana eza nini? O ezo kona libota na yo. Loi wana eza nini? O elati na libala, na bana, na ba frère na yo, na nyonso oya yo mama. Toza ko invoquer le sang de Jésus-Christ. Soki oza na ndaku biloko ozo marché te oza na ndaku yaka kolela makambu désordre la pauvreté kofinga basundola pa papa ya bana bakipaka yo te toujours ba désordre moko ya malamu te mama na ngata yango ekoki ya kozwa ekateli ya kosenga le sang de Jésus e bakofongola nzela oyo ekangamaki e bakolongola rido nyonso oyo ejingi bomoi na yo e bakokweyisa condamnation nyonso oyo ezolata yo mama ntango ozobondela bondela pona vie na yo bondela pona libota no parce que nga moto oyo na kobondela lolenge moko te na yo parce que wana eza makambo ya vie na yo mama ozwa ekateli papa ozwa ekateli ozotelema oza koinvoke le sang de Jésus-Christ si s'agit ya kotambola otamboli so esengi ya kofukama ofukami so esengi mpe ya kobeta maboko betano maboko me na nyonso wana yo obosana objectif na yo te yo bondela invoquer le Saint Jésus-Christ oyo etangaki na ngombe ya Golgotha efasaki elongolaki bakondamnation les actes tout a été scellé na kombo na Yesu Mesia banda kolobela Nzambe bondela bisika ezwami yo na kombo na Yesu Mesia. Obelele lisusu Nzambe na bikamwa wezali matula na wezali matula papa oyo sikati ya
Let's
condamnation, laisse parler de la condamnation familière, condamnation à ténèbres, condamnation à tradition, condamnation à tradition, condamnation à bocariso, condamnation à boko, condamnation à nani, condamnation à commandé, kamena bisama, nakatamana biso, oh papa, eza papa, soki balelaki makambo, natango ya kala, ye makambo wana, eza kolanda, deuxième génération, troisième génération, eza kokende, eza kokende, eza kokende, kamena mikama, makila na yo, papa, eza na kokata, eza na kokata, eza na kokate, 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 basi na tena neso, basi na tena neso, la mona teneso, la mona teneso, na komo na Yesu, na komo na Yesu, na komo na moko, ya una mikama, bala na kata pite Yesu, na komo na Yesu, papa, tobele makila, tobele makila, tobele makila, tobele makila, tobele makila, yawe, makila na yawe, kolanda, ebana kolanda, bomo ya moko, na komo na Yesu Kristo, ina komele ya yawe, ina komele ya yawe, descend de Jésus, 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 descend de sacrifie, na komo na Yesu Kristo, yawe na bikama, makila na yo papa, ya kosopana, na kata bomo na biso, na kata bandako na biso, na basami na biso, na komo na Yesu, na komo na Yesu, ozalaki blocage, ozalaki freinage, ozalaki blocage, ozalaki freinage, ozalaki limitation, yawe na bikama, makila na yo yawe, makila na yo yawe, Yesu pana, yawe na bikama, Yesu papa, azalaka prison, yawe na bikama, uzakosele pana yo, makila na yo papa, makila na yo papa, makila na yo papa, makila ya hydratation, makila ya délivrance, makila ya délivration, makila ya délivrance, makila na Yesu, yawe na bikama, makila na Yesu pana, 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 yawe na bikama, makila, tunakobelela makila na Yesu, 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 makila oyo, eza biso makasi, makila oyo, eza soma na biso, yawe na bikama, tunakobelela makila na yo, makila na yo yawe, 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 au nom de Jésus, le sang de Jésus-Christ, ekita, s'il te plaît, papa, Le sang de
Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Yamonde akopetola, Yamonde akolabe, Yamonde akopetola Seigneur. Maintenant Yahweh, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Yamonde akojustifié, Yamonde akolongola, Yamonde akolongola, Yamonde akolongola, Yamonde akolongola, Yamonde akolongola. Le sang de Jésus, le sang de l'agneau Seigneur. Maintenant Seigneur, Yamonde akopetola, Yamonde akolongola. C'est mon Seigneur sur le diable Seigneur. Katinanga Yahweh, et pétola Seigneur, et pétola Seigneur, et sokola, et akolongola. Condamnation Seigneur, tout est le bien Seigneur, qui me condamne Seigneur, qui me bloque Seigneur. Na kombo na Messia, papa na Seigneur, Seigneur, Yamonde akopetola Seigneur, Yahweh na kombo na Messia, le sang de Jésus Seigneur, Yamonde et pétola, Yamonde et akolavi, Yamonde et akolongola. C'est mon Seigneur sur le diable Seigneur, na kombo na Messia, na kombo na Messia, le sang de Jésus, le sang de l'agneau Seigneur, Seigneur na kombo na Messia, Yahweh na Seigneur panayo, que le sang de Jésus Seigneur, Yamonde et pétola Seigneur. Damu na Yesu,
Damuna Yesu, oh Yahweh, Damuna Yesu, the blood of Christ, Damuna Yesu, the blood of Christ, Damuna Yesu, Damuna Yesu, Damunde Takasi, Damuna Yesu, Damunde Purify, Damuna Yesu, Damunde Takasi, Damunde Takasi, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, oh Yahweh, the blood of Christ, oh Yahweh, le sang de Jésus, le sang de Jésus, oh Yahweh. Oh, le sang de Jésus, dans mon de pété, dans mon de pété là. Oh Yahweh, donne de ta casse, donne de plus, donne de l'eau. C'est toi, Seigneur. Namaïsa yangu, Namaïsa yangu, Namaïsa yangu, dans mon de dans mon de pété là. The blood of Christ, the blood of Christ, purify my life, purify my life, purify my soul, purify my home, purify Yahweh, my teacher, Yahweh, purify Yahweh, my teacher, purify Yahweh, my teacher, Yahweh, come on, listen, que ton sang, Seigneur, il y a mon Dieu qui bien-aimé Yoka, Dandangaï et bien-aimé Katina Yesu, Yoka, tu as continué quand on a quatre prières où il y a délivrance. Pour déjà te kota qui n'est pas délivrance, te outa qui n'est pas ordre, te kota qui n'est pas délivrance. Lorsque mon livre n'a pas délivrance, ordre et selon d'abisso pekaka. C'est pour cela, alors il a dit sur la Mokanda 1 Corinthiens et la Mokanda 2 Corinthiens, je m'excuse. Dans le chapitre 3, dans le verset 17, ça le bien c'est or, le Seigneur, c'est l'Esprit. Et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Eh bien aimé, phrase où les salinga passe dans mon thème. Alors bien c'est, kolo mo kontina biso ya sali molimo. Mais bisika ete, molimo na ezaleli, ete bisika wana, il faut liberté zala. Lorsque molimo wana ezana balabala te, ezana ndaku te, ezana wese te, mais ezana de 4 dans autres mutu. Parce que selon 1 Corinthiens chapitre 6, le verset 19, le bien est notre corps est le temple du Saint-Esprit. Mais bien aimé, au commun dans lelo oyo, il y a des chrétiens, il y a des bien-aimés.
Oh, bazo vivre na kati ya ba condamnation. Bazo vivre na kati ya ba lien. Oh, qui moto un homme de Dieu, un serviteur de Dieu, mais aza condamné. Soit aza stérile, soit aza la kate, soit bazana lien moko elia bango, ya mat moko ezali incurable. Bakufara na sida, bakufara na cancer, bakufara na tiber, bakufara na diabète. Bien aimé, wana ezali ba lien famille. Mais na mokola lelo, na tongo lelo, na 11e jour oyo. Bien aimé, tobondela lokola ba soda parce que mokola lobi batangisi biso un modérateur de combat. Oza un modérateur de combat. La délivrance et biska combat ezali parce que eza pétété, eza affrontement. Soit tu moko longa, soit tu moko kwea. Mais na bisika oyo à travers l'esprit de Dieu, tokende kotelema malelo oyo parce que lobi est dans la Ligue 10, 19 après si biso les pouvoirs. Maintenant cet pouvoir là, il faut tokende kotelemela à travers l'onction du Saint-Esprit. Moli monion sont bien aimés. Moli monion sont bien aimés. Oezo kanga maisha na yo. Oezo bloqué yo. Oezo condamné yo. Na habité aux stériles. Na habité aux salaraté. Na habité aux masque de VS. Na habité est-ce que aux amuntu, aux maladies incurables. Na habité est-ce que aux raté. Na habité est-ce que aux célibataires. Na habité est-ce que salaka avortement précoce. Na habité bien aimé. Yo moko miyebi na bisiko zola nanga kuna. Bien aimé, ozo bondela. Osenga molimo na nzambe et dominer et koueisa et loko ezokanga yo parce que ta délivrance il faut luka yango lokola moi sa perte de sang a luka qui délivrance na ye alors bien que naf is enough assez c'est assez tout oyo na osimbela mba moto oyo na bikisama lorsque la délivrance yo moko il faut luka yango il faut zala fort il faut telema o affronter ba réalité ya mokili oyo za lokola Esther otika la simate mama telema ndeko telema lokola Anna na kati ya temple atalaki batote na atalaki makambo ayake pa nzambe defi na zani pa nzambe nzamba sala nini bien aimé oza ko invoquer l'esprit de Dieu molimo na nzambe ekende ko kwesa toute condamnation ozo kanga yo parce que ceux qui réellement yo bengami un bien aimé ceux qui réellement yo oyamba Yesu lokola makonzipe obikisi tu n'es pas digne ya kozala lié yango wana atongwa lelo osenga molimo na nzambe epesa yo liberté na aspect physique na yo na matériel na yo na baaffaire na yo ntango ozobondela ozofongwama ozotambola ozolongwa na condamnation na lie wana ya kiekomba ya stérilité ya kimobola ya kozanga mosala ya kolela ya chômage ya kozala yawe ya kosala vie ya kilomone yebisa nzambe ngai te molimo na yo eyaki kati na ngai eafranchir ngai na balimite ebele na makambo ebele elongolaki ngai na go yango na ntongwa lelo na boyi na ndako na ngai na libota na ngai tozali libere na nyonso oyo ezokondane oyo ezosimba ntango ozobondela ozwa ekateli ozotambola ozwa décision lokola Esther ozwa décision lokola Anna zala déterminé na projet na yo zala déterminé pour na vie na yo zala déterminé pour na libala na yo zala déterminé na baffaire na yo ozoyebisa nzambe nini oza koinvoke l'esprit de Dieu kota na boni bisikezo mio na kombo na Yesu Mesia bonde na bisikezo mio
Jésus,
Au nom de Jésus, nous allons Papa, lui s'habitue, la cage a pris un routine, lui s'habitue, la cage a pris un routine, mesure la routine, là on a dit comme moi, on va mettre les choses à la bouée, on a pas mis les choses à la bouée, on a pas mis les choses à la bouée, on faut pas la poser à la bouée, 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 papa, on va la bouée, on va la poser à la bouée, la poser à la bouée, la poser à la bouée, nous allons sa possible, nous allons sa possible, nous allons sa possible, nous allons sa possible, nous avons le roi, nous avons le roi. La comunidad de Jesucristo, la comunidad de Jesucristo, la comunidad de Jesucristo, la comunidad de Jesucristo, honor de Jésus, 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 et on a dit ça moi, nous avons vu la papa, nous avons vu la papa, nous avons vu la papa, nous avons vu la famille, nous avons vu la famille, nous avons vu la na kombo na Yesu kaka ndenge ozobondela wana soki bazwaka molimo na yo, bazwaka nzoto na yo, bazwaka libala na yo, bazwaka baprojet na yo, bazwaka meme croissance na yo ya malamu, batiango na kati ya molangi oyo ezalaki na kunda na molangi nyonso batia kobota na yo, batia mosala na yo, batia libala na yo, batia bana na yo, yebisa Nzambe molimo na ye ekase, ebrise, ebuka molangi wana po ete obima, omona, ovivre la liberté ainsi que la délivrance na kati ya ne oyo na mbula oyo lobela yango eza na kunda, eza na kunda, eza na molangi ozobuka yango, ozobima na molangi ya sécheresse, na molangi ya célibat, na molangi ya maladie incurable, na molangi ya sida, na molangi nyonso ozokona ne vi na yo otika na eta ozala nango wana na tongo lelo bien aimé ozodéclare ozobuka yango bondela bisiki ezwami yo na kombo na Yesu Kristo. Bondela bisika zwami yo na kombo na Yesu.
Libération totale, papa. Au nom du sang de Jésus-Christ. Papa, alléluia. Sostenez pas, alléluia. Parce que le oh, papa, il y a des secours. Bien-aimé au capel, andanga bien-aimé. Ozobondela malamu, quel que soit nandaku, bisko soko randa biso. Quel que soit pe awa, ozobondela malamu ndeko. Donc, natango oyo, avant de kota na parti mususu, ozokende kaka ko tatola elonga pe victoire. Dans tous les requêtes otobondeli awa. Ndenge nzamba tambwisi biso, ozodeke kaka victoire pe elonga. Banda ko saka maloba, ko prophétiser, ko la vie na yo, ko la bana yo, ba projet na yo, na nyonso oya yo, na kombo na Yesu Mesia, banda ko saka maloba. Tozaba longi